Bande obatali yamboka mokonzi Brazzaville pe Kinshasa to pe sibino mbote mingi pe to tondi bino botondi po ete bolinga ka bosepeli pe kolanda DRTV lelo pona kosepeli sabino lisusu na ndenge to sala kambala inso to tambola kina mboka mokonzi Kinshasa epai wapi ba linga ki koyamba biso na kati ya emission na biso l'homme et son temps lelo boko constate to boko mona te différence salimi mwa moke camarade nangai Yolene azali na biso mais asepela ki kotike langa mwa ndingisa po ete na présenté bino oyo babengi monument des monuments aza pe référence monene na kati ya musique na biso musique congolaise ya biso ya Brazzaville to ya kuna na ngambo ya ebale Kinshasa to sepeli ko pesa bino mwa masolo wana po ete boyeba papa wendo azana asali mingi po ete musique wana ezwa lolenge moko oyo esengeli to kosolola pe oyo etali bomoi na ye to vi na ye en privé et puis na ndenge ya musala na ye o azosala tino abandaka ti lelo na bolandi makasi pe na ndenge ya malamu na kotika bino bolanda mwa lisolo oyo tokotambola mwa moke me bopesa biso mwa bolingo lisusu moke po ete toyeba na koprezente bino nani ye papa Owendo Kolosoi na koapele bino ke toza na kati ya l'homme et son temps et puis totamboli na mboka mokonzi Kinshasa. Papa Owendo mbote mingi mbote ya makasi koleka tondi yo botondi po ete osepelaki koyamba biso na awa epa na yo na quartier Mikondo na Kinshasa en tout cas merci mingi me tolingi ete na ndenge esengeli na kati ya émission na biso l'homme et son temps invité na biso to moyambi na biso amilakisaka nanu epai ya bato papa Owendo aza nani yebisa biso nanu obotama wapi okoli wapi liboso naona akosoli nano mpo na okia sango mingi napesi liboso baninga ya Congo Brazza napesi bino mbote makasi ngai papa Owendo nabandaki miziki na ngai na 36 obandakiiziki na polo kamba polo kamba oyo andima ntana nayembaka wana polo e polo sesa bongo namoni mama Esther aye awa na ngai na bana na ngai mosusu ya mibali balobi te toye koluka papa Owendo mpo toyoka ye liloba na ye abotamaki wapi asalaki mosala miziki wapi azanani wala bandeko ba Brazza pe Kinshasa bokoyoka ndenge ndimbula ya papa Owendo na bana na ye bape bayali abakolo miziki ndenge yaki ya polo kamba moninga na ngai amoninga na ngai ti amali mwa liboso alikinga moke na likati ngai ya liboso numero 1 na mokili oyo nzambe alingi ngai mingi po ani nzambe alingi ngai mingi po mibu ngai na vandi ezali mibu fo nzambe alingi ngai mingi pe nayali koloba mingi pe na bapopulation ya Brazza population ya Kinshasa nzambe boyambaka ye na motema moko boza na bolingo na ye soko botia lokola ta bambula wana ngai na bandi miziki na 36 donc obandaka miziki na 36 mais obotamaka na botami na 25 na 25 na lisala to na Kinshasa kaka na Kinshasa ngai na botami awa na ye mokolo kaka awa na koma mboka tata na ngai na mama na ngai na koma bango baza batomboka ni toyali bato ya lac le pont de deux mai ndombe inongo oyo nakoyokaka inongo nkiri buri makama ebele bon sika oyo boyoki te Owendo abotami na 25 na Kinshasa na clinique ebe l'hôpital monene na lopio bobenga mama yemo oyo yaki komona yango l'hôpital général nabotami wana na komina Kinshasa komina Kinshasa alors na kati na zo obeyango wayawaya wana wazalaka kobenga yango wayawaya wayawaya wapa zo yali français wayawaya yali lingala zo na français donc zo na français wayawaya na lingala yo botami wana alors nayali na esengo mingi ya koloba ndenge ya ngai mokolo mwa lelo na mama Esther
Alors, merci, mingi mama. Na luka kape position wana, uyu na pesa ya masoro na ngai, alors, na ebite, na biko trahi bati mususu te, na kambene mwa papa. Alors, na sepili mbobo, tobo za la makasi. Tango na bane muziki na ngai, na manzanza, na balabala, na karante. Zedanan, obotami na 25, obandi muziki na 36, ozayi na mbula, zomi na moko. Voilà. Bambula wana papa azalaka, mama azalaka pe? Mama azalaki nde papa mpela kite. Alaki akokufa? Mama akufika kamwa kala ya masome. Papa kufa ki liboso. Liboso. Mm-hmm. Bango bazalaka kusala nini? Bango papa nangayaki grand sœur. Maman Nangai, Ayaki Nangai, Nayan Nangai, Nayan Nanga, Kufkakawa, Lakina Matat. L'autre Mina Matat, tu es Kinsasa. La monnaie de Molimonangai, Yakoxangan, Naksabe, Yakuyen Bakaka. One of our Nian na kini lekol po atango na ba, na komi kula naka ba ninga yu mtusu pari botu na ngai bako yemba ka bako petaka mizik na pina oh, na ifuna sape mosala wu na kisirte na kusala yangu nzambe ni aponinga bi ukosala ande mosala wu sika huyo na yeko petaka mandana na ngai na barabara tuyaki na kato kuna na komi na kisasa kisasa longwe na katoto komi na itaga, kaka komi na kisasa. Alo, mokolo na yenga, yenga mokili kibongo. Po atango wana ikalakala, na bakarantu, bakarantu nofu wana, mindele mokolo ya yenga batambo kana site, kufuzite, kutaka, batu wabeta kabambunda, ba nini. Alo, ba yeko zuangai na balabala. Tango bazunga na balabala, la lobby, surtout au Kenya, il paye na bisu, au Kubanga. Regardez. Voilà maman nanga déjà ayalim mokolo adali na makanisi. Te moi nanga oyo akozala ndenge nini. Pe moi nanga oyo akokola akozala nanga maman na ndenge nini. Pa ba ya surtout bakufaki. Kakangati na tikalinga na mama. Mondele wana kamatinga na kena na vile, bapesi nga ndako, bapesi nga mbetu, bapesi nga makamosu tu. Zela na numuke, wana zela mbula ni? Wana na aina ba... Wana ba venta? Makumina ba kenza, seza. Ba kenza, seza bapesi yon ndako. Uwe, bapesi nga ndako. Kaka mondele wana choromindisi ngoma ya li grek. Ah, laki grek. Uwe, alobite, uko kena mboko na bisu, foko loko bala mondele, okubota ni bala. Po atango wana na lobina ebo, ya lobina nga boinga bi bon, malamu. Na hiko tala, po atango wana ebate moto mwindo, towa kena ba mwindo ampon, ba etriki tem, nini te? Ezo leke la faya. Eh, yako leka leka bendengo wana. Alo, akutinga na hiko yemba na ndako. Na yembi te, na bi, ma belle oh, ma belle ya mama, ma belle oh, oh tu na mama ye, oh mama ye, oh mama ye, oh mama ye, ye, mama ye. Mundele wa tari ngai babi, oh. Oh, likamboni. Yo muta oku yemba buyanda ngai ngai. Abi yemba lesusu. Nao kama, ase diyo na keri mabondo e, o na keri mabondo e, o, mama na keri mabondo, o, anga na kufa pamba e. Mukiri ya, mukiri zali bongo, mukiri kowe la te, mukiri kwa na mbango te, pa mukiri asuka tu, namna vipi. Siko na ye kosa ringomba na ngai Victoria. Po ya polo kama mpoko na baza pe la kikume na mpe Victoria Braza nga Victoria King. No,
de tango wana polo kamba pe azo yemba na ajayi ko yemba pe ko pa na yemba ah aza pe na victoria eh wa to na bar feignant wa so to ke dimanche boy donc quoi dimanche lelo oh kuna feignant de diwa ah siko wana ubandi musala muziki na mutu na mundele na yo wana na mundele wana ye moto avance ngaten makuleka po na yaki na moete na lero wana ugojwa gitaro wa na lero wana yoko jwa mikuru wa na lero wana na mda ko apo transport ko traduce ba plaza utan du c'est pour la ki makasi tango mama na ngai ko kufa na tikali mwane tiki azanga papa azanga mama wana mama kufuna mbula nini ukoye ba susu mama kufuna kwa tu na 41 na 40 kala wana 41 na 16 ans alors na nakuta botenga na komi mwane tiki bande ko na mama na ngai nso tu tango ba sundoli nganga pena moina komi difficile na bato na ke ko sala mosala ya kubunda mosala ya box komi kubeta makofi eh na komi sala mosala ya box ko ya kanse sala mosala ya box mbula mine ba boti ya mama nango ba nyekinga mtema pio ba bite yo ko gena mosala ofte otiki mosala ko yemba oyesu mosala bitumba na longo wana ko sala musa ya velodrome ya course à vélo to sala na braza sala na pont noir to sala pe kinsasa mabeka na na kende ko suka wapi nzambe ayiko pona eloko ngana ko sala yango moyo na mukili muto na mutu aken asala ka musa ben na dona yi dona yo pamba te pa nzambe aponi yo osa eloko atoke misale bele bele osa bele ko wande na pona mani na yo kayo mama este te yo ko yo kanga te ngande mtu na yo ko yo ko na yebite na yebite na sima ozalaka mobundi mobundi bitumba to boxeur ozalaka matelo to mokumbi masuwa wala na akimi kanitena na masuwa moni na lingisi ko anga kandingi ozolo baka bongo olobi il fallait au misunga et on a bandaki salon si on a n'ingina y batang okoma ki boxeur te tango yeko koma matelo musala musique sundola ki yango to zaka koyemba na sundola ki yango te po yebite marche ya machine ya na katen tora kat na sala machine alors na kota ndenge machine ko tambula ngala ko taka banzimbo bina biloko wani po tokeni ma bateau vapeur tokeni ma bateau vapeur ba bateau magique tu vas kene ba moteur cheval ta na ngi kutambula nga na ko koyemba kana ngai alo komanda capitaine alobine ndenge ni na mécanicien yo ay na kat na sala machine ala ba kuyemba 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 capitaine komanda ngona ni William tuta si ali tuta américain azaki américain américain William toko sala wapi na na chebe. Alors, ba tata musu ba kiwana makasi ka ba simo kimbangu ba kiwana. Ya solo. Toa kwe ba bango ma mute. Kwa tata wana kisoko sande sili bu yato la mbongo te. Tata simo kimbangu. Ati na kabele ba tuwa kudula kaya mbongo. Aza kipe musa na masua wana. Ta ako sana na mukiri, sana na masua. Ya ako sana na masua. Alors, na mwoy bunga mbongo. Nis, musa mekanisien e ba ingai. Nakoma ona demissionné nakoma bo na ko bunda kata masua moko moso ko befo babina yo ya li chef ko bunesu na batra o ko be ko bola ka batu bambata babi non yo ya li ndingi ni na bitte na demissionné na demissionné na chef na yé notre ko na ki osa examen babi ni ndabi na ndi batilié na sala misa na makaka misa soko mutu ba soko sambu nga sana vina siko yonga na lingina yeba na epoko wana na tango wana uzo sala
osalape miziki ozaka obalaka to ozaka monzemba ndanga toko na baki mbe moza mbe akitana kina ndako temba kufaka kuna makasi ya solo kuna bitumba ezne kai makasi baki soko ka soko sa basi okay na pawa kumona ben wa kubenga na president yako soka ndanga mbe ako mona mawa mingi ya solo ndio bana ko bala masi mako tena ndako nyoko fanda oh lobanan kuva pona mat lobanan bandeko bana ko benga benga eh emu tapenga kombo ya wendo so eh gouverneur Rickmans ya solo kombo langai Antoine Kalosso ah Antoine Kalosso mondele wa certain flama aiko pesa ngai kombo ya wendo wendo so wendo so apia ngondenge nini na maître toro ya wana yoro bon alors apesa ndenge nini pourtant on a qu'au battre mesure ngana ba musicien ngai alors na yali ko denda ba bi ayako denda ko la reso ah ouais a denda ko la reso mais c'est wando so mais wana yaki na ndinga ba anglais ah donc asa ko denda ko la reso wando so ah ngo ba tari ba comme na mbise ba afrique ale wando so yo ko denda ngo na ndinga tshia wando so wana hizo isingo makasi ya solo na mama wa Mungu ya solo na kuna wapenda na kanisa kule linangae ndio na kodi na ngamu tunaki mkebo na kama sama kamine mimi bwana mboko wana na banini bakaza vu baki bange mbona ngae melo mbumba bangoti baki bange mbona ngae kwa ni butu mimi satunge sio mako na bila kula sikunga tango zolo baba zaki bangembo na ngana zo sosola malamu te na ngana sosola nanu malamu ngembo bangembo na ngalo kola tango na ako sala musique bako ye kubete na mabu bango ba yako ya na ba fenêtre tango pe fenêtre la kipina tu a milite ka ba pango ya bapitu bango ba ntiti ba kutaka basa tsunde se mola bina ngambo ya solo mabungu ya solo antuka na moni masolo eza mingi papa ibisanga inano oye owe otangeli biso bakasavubu ba banani oye baka bango ne bozaka kosola na bango oye ba ndenge nini poa tanto akikala sa soyo moto yo abandi koyeba na makasi azana baka mada mpagai pe lokwa ngapena yaki moyo kuli muke na pera alors bango pe bayaki bato pe ya père tulumbre abanano taona kela musa bitumba bango pe bayaki ndela bitumba bako mona bato kuyiba tuna bango na naibite makambu yali ebele poa ba mizela nga ba vando ba simba mususu mingi kuti musuku tuna bosana ya solo tanga nako koma na ba 50 50 kuti kuna 60 tanga tego jwa de panda nga ja kimboka mina haika kawa tanga na na dipanda wana tanga kuyo za dipanda na 65 tanga dipanda nga dipanda je lokuni mabulu kaka alors te komona dipanda ngoto banda kibiso to ko haramoko bizito ko mena ba suka ben ferrier yeso we to komisa ka ben ferrier wa okoki ko koma na mputu ko mona ba gram zise ba ko na mputu lili ba wa ba to na biso mi na ba po to ko na yembi monde nga yemba ka bango ba koko yema ndinga wana te ba bi wana kombe de voix nga binga na 12 voix ba bi 12 voix ngo ma mbira ni na bi ma bela ambea ba seki ba moko alors na ba ko nusu kunga ningo tunanga le matuna po yena ngawe beso nga do beli hawa koko kokamwa kaka pe bakite to kozana ba mikro na mukina biso pe bakite to kozaba porta bibende boye pe kozaba pare andengu
Pana ezoti na raso suna. Ah papa wendo. Na ningina yeba avant di panda mboka na biso. Na mboka mokonzi Brazzaville nzalaki ndenge nini? Hein? Ozaka kuemba, ozaki moyembi yomoko to bayembi mususu bazalaka. Pe obete la biso mwa lisolo mukuse ndenge nini ba Belge ba yaka kokota awa ba Français ba kota na Brazzaville. Lo puta mabe ekote ba Belge na koko yeba yango te ba solo. Bwana elaki moto ya politique te mais eloko na ko yeba Brazza e Kinshasa to yaki moto moko. Toko traverser le dimanche ko lelo, obiko traverser ta 10 fois ta 15 fois. Peut-être comme la 20 ben à Brazza. Ah, bon, on 20 à Kangio. Mais je suis un peu plus grand que moi, je suis 20 à Kanginga, je suis un peu plus libéré que la police. Alors, il y a qui n'a pas marqué. Mais, oh, il y a Flamand, il y a Kota qui me dit non, on a un peu plus que moi, je suis un peu plus. Il y a un peu de temps. Ozimbongo wapi oyo sombi souliye oyo. Ngai baka inga kome. Soko 2 fois, yato yate beto vana bena bakasho bat misinga. Bakasho bat misinga. Ovati semeza kitoko ya baro ndenge ya ikala kala. Baka ingi yo. Mwani pasi ongana, mwana kine pana ba flomo, ba pasi ya marke wa. Alo, yami bale, flomo pe ya kipe, quoi dresser biso normal à pona nini tu as qui n'a pas le règlement quoi bah tout monsieur soit tamana butu te a kena ko ibaka butu mais tango flamme ayeko kamata a diriger le kwana comment qui bien o tike na mari bana bo ilali te tango sa botale ya makolo mwale makolo mwale lo bato ba jiki. Mouibite, ya pour la kanje, ba bete, ba kamati mbong. Ba pare, ici à la bateau. Ba yalo mouyente. Papa, si ko yo na nyon soto lobi, to ebite soki na bambula wana ou balaka. Ou balaka na mbula nini, ou botama ba na boni. Nga na ina bagi penda, ko bala penda na bayi masa na ndako. Aga na mbulo, na bagi na mwe, mariage na ndako. Je suis un peu plus de distance. Bana bakoli bapela ko mo bagay ata su musate bana ngande basunginga me bana atango yo basunga ka baboti te yeso soko yo mno sunga baboti ça va me bana biso ya biso mwana ko mo ko oza ba ko sunga ba ka yete akobota bana mina mitano yeso ma wa mini Donc, obota bana te. Na bota bere ba lobi lobi wa matata pota pa piso mbongo. Na solo. Oh. Ba mami nene toko moni kuto ba te. To ya na nga yona. Ba za ebele, ebele to mwen to tanga bango ezate. Na konta te. Ah. En tout cas wana iza penza ya solo. Mina ebite nzembo na yo moko emingisa mokili mingi. Eza Marie-Jeanne, Marie-Louise. Marie-Louise, et bimara na mbula nini? Bimaki na, je crois que... 48. Au moins, kaka na zozo nga kaka ba mbula wana. Po ete li solo wana, nzala nangu esili nanote. Album ya Marie-Louise, bimara na 48.
Marie-Louise, ce que tu as dit, moi, c'est Kitoko, moi, c'est Boé, moi, c'est Boé, mais Marie-Louise, elle est l'ombre à moi aussi. Marie-Louise, elle est l'ombre à moi aussi. Aïe, qui m'a quand même. Il y a beaucoup de gens qui ont été en train de se faire. Alors, tant que tu as un bon moment, oh, papa, je suis un bon moment. Je suis un bon moment. Mais pour Nini, moi, Vidouana et Salimaki. 65, Zaire, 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 Z
Zaire ya kombo ya mboka te. Ce n'est pas bateau mboka, non. Si vous comprenez, vous avez un combo mboka. Pardon, évitez de porter ce bateau mboka. À cause de l'époque, je ne suis pas parti. Il y a bien quelqu'un qui s'en fout. Zaire, il y a combo à bateau. Tu n'as pas appelé à Yango. Oui, il y a un madaïr. Parce que c'est ma soeur, on a combo à bateau. Mais si vous avez un peu de temps. Mais moi, vite, mon coboué, ça les maquis, papa Wendo, on dirait à Zanambo Kate, aux Aki Moussika, aux Aki Wap. Au moment que Moussa Konga, Yébishiawa, Yan Tunania, Kwana Kumbo Yazai. Au bout de ma portée, Bayawa, Baye Pabom Samboka, Baye Sousupa, Bako Tunimbouk. Ponani, Galbakam Claire, Natango Wan. Vous avez un mot que na place terre. Non, mais dans moyen de démarrer au côté de studio. Vous allez il faut dans le monde de connaître moi, et pas na ekotombwa na quatrième ko yawa nzamba binangai kende ko vanda na yo na bamisi na bana yo tango na vandi depende se si la ikala to komia so ko kande gouvernement atonga mboka tango prof de Kabila akoti ola ola na bien na ola nda tango pauvre Kabila koti akota ki samedi na 15h baleki tubangi po bakungo beta beta doka bango wana te to kotu lopango ngai na pamana mbana to kotu lopango to vandi ni kambongo nini mokonja ngupe ya koti na mboka kaka mindoke ko beta beta buto ko boma to kime peto kena wapi si ma une semaine nakato lopango nanga Je suis un peu plus de temps. Papa Kabila ko banga ta
Mikana mikon eh mbale ki o u yeah orei na bimi moto ba yaki na ye kabila na prof na ba conseiller na ye ba ye ko pesa nga $500 na timba ngwa na poche na bimi na tongo nga waki yango te moi to bana nke mke boy na ko na baba ko ima papa kabila ko banga te ye ko nga da saki ya mu bana ba ide si on a comme moi un jour, on va continuer à faire des choses qui sont bien. On va pouvoir aller à Yembi Kabila, à Yembi Bissot. On a mon Kabila, à mi Pessi. Mais on a ça de Moussa Nanga. On a un banc à l'Iwata. On va côté, on va Kinga, Ndenge, Nyons. On a un banc à l'Iwata. Alors, ça, c'est mon cœur, bana matata ba vandio yo to kumbani toke itazi bana ka 97 wan toke itazi ni to tourner pour notre tête ba to sa ke soko 24 à 25 pays d'Europe na oki atonga bana belali de 3 4 jours kabila ye moko le patron a bingai c'est un gars jeep. Ah, ça me fait de mon corps, il y a là, à côté de Yolowa. A cause de ma couleur, on go bega, boum. On go mettre au monde à passer à la. Il y a de l'eau, le loa. Yes, solo. Pas tout à qui n'ango. Toi, dans le pas. Oh, on a pas pèsé au pizza. On a yé kozoa, moussouni en gombe. Je suis un peu plus de temps. Mais bango ba ko sa le poa na famille na bango ba li a bien famille na bango ba na ba vécu mais ba to ba ko se plus sa bango bango ba yebi a ngote a ko ko ba ngona brita bo tanga ke ko kwe a fayet a ko tuna ba nani ba mi tuna na ngo money wa na sa sikona ko ba wa group ba tanga ba wendo nyoso ba li ko kenda mu donc on ne peut pas agir et pas qu'on fasse calme tu connais na biso wa to kei to kena basi na biso na ba na biso na ba koko na biso c'est une tasse ni kovan bon mon toi ben biso kuna ali mon toi biso ta congolais mais pour que biso moko ba congolais na ba congolais to komi ko bomba na pam pourquoi pam. Alors, ils allaient ma wami. Basambe la katane. Basambe la katane. Ma beyanda. Basambe la katane. Bien, ils savent crever. Motokoua, n'a qu'à crever. Non. N'a crevaté. Mais n'a pas allé bien. Ah, basundura biso. Papa, na wakata ou mouke limbisa. Entre 65 et 97. Vous allez faire la musique, vous allez faire la musique. Vous allez faire la musique. Vous allez faire la conférence.
Alors, moi, Seigneur Mosengo, président Mosengo, yaki moto na muta ko ba iloba o yalingi nga na yilo banga bi mo seigneur ati mo sala bi telema ba na tele na bi nyonso ba ko lo ba français ba anglais ba nini ba tu amuyibi ba nyimbo ka ba bonga ba go ba nyebe ba bonga sa di boto na bango ba nyina na bango intime mais ba nyiko bonga sa peuple. Quand on toque, Baruch n'est pas le président Mobutu. Comme on a posé tout à l'heure, il y a que ça à ma vie. Il y a 1h du matin, il y a ça. Il y a un monde qui a été vendu, il y a un monde qui a été vendu. Moussoussou, les alliés, orchestre et banakimingi, ok, jazz. Il y a Franco. Oui. Est-ce que mon ami a roboté ma bango? Bah, Franco Azala qui m'a conduit yangai na studio. Franco, Franco est moi. Franco est moi. Aké studio nanga nango manako ako komba ako bongsa ba guitar tanga bali koye kola loko wana biso moko ba kuto taki na kati kuna ba. Bah Rivera, bah George Edouard, tout le monde. Quand on a été bêta, plita, beaucoup de choses à la bureau qu'on voit. Ah c'est carré. Tango bango, bah il couvre le bureau comme un kili, bongo. Na moni moi na mbala moko a changé, a comme une bêta guitare que tu as likinanga. On donne un gars le but, papa ouais non gars oui. Abi attention, na moi na ouais na yo, a comme dimanche moko to watu ako na libongo bea ngobila wana alors to kepesh mwana moko aki vaze na ye a mi atama tuiva na ye bake okaba kena peshe nde a kepeshe te a keko sala mariage e na mami wata bisi tona bakani de peshe bote ako onde moka abibo abibo ba frere bohebi moto avanda termi kuna to abite Pamba. Boko mi pesa na nzambe te. Boko mi pesa na bolingo te. Boko ko mi pesa bena sa. Maka ba fami. Bo maka ba mama. Ba tata. Omo kuto mono ya ngaya mobali ya normali. Aba ke na nganinga. Ka na telefone na pare na ngoy. Nanti mbrr na kamati. Halo? Oko kufa. Oko tika mbongo te. Mais ngamba na vudi tike ko kana puto ta afinge le sisi eh mwana ngai na ngana puto afinge ana man bango te bayi bi afinge tango ya afinge ye vina ye kuza malamu vina ye na tango na zero ako sa teri ako mwa ya kumbata na pema kama kasi. Yes, moi, on a la kumbi, moi, on a sumbe lingai, moi, on a la tessi, la tiel le corps, la bonche, ma maman, surtout. Puis, à finir, on a dit, na koufa, na kote kambongo, bongo, yézo, la koufa, akanambongo. Nga mokuna seki, nga mbongo. Yes, so long. Kasiaza mwa na mapapa, isenge ka akulimbisa. Nga alimbisa kate. Yes, so long. Na mote mabonza. Satana, soko olimbisi, ako tushe kaka yo. Te fwa, de bakumba na yo. Yes, so long. Nga senge, on zambe na bi, zambe na nga, limbisa ngai mwana senga mutindo wana ngai na ye kaka na misu na yoto samba alo bianga ntina nini o ya lo bina ngai na kufa kutika mbo en tout cas na ko pesa yo mwa tamke po bitela biso mwa ndanda
parce que tozozela papa wendo papa wendo tosolo limingi kasi totika nano ba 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 meme meloli kembe ba meme lao oyo ba meme la kayo lindanda obeta nano Soki basenga biero ko mpenga mbango mbangwe komitoke anda kwawe komiya bitumbai soki basenga biero na kosanga mbango mbango mama stambote mara kiye otikaliye ayole ayole ole Ali yon le, Albertine mama nakamba ya losiemo pena glatao janio manakeye Albertine mama oh mama yango Betine mama nakomba ya Rosia mama pena rata sherie pena gatao nalekie al betine u ye mama le yang le yon yole la vie sur ma boko nan ah papa wendo namoni aje poussani nzoto zara makasi mungongo etika bendenge moko ibisa biso secret na yo ezanini dikambo tunga mama batuna ngambala mimi aje poussani ozali biso ya makasi kuyemba nzoto za bele makasi pe otama makasi oyo bite na Ati Batu Soko 201 Ati Wana Un Wana Ezali Tepo Ati Kana Mokilo Kola Monima Po Asoko Bapa Ba Ye Ba Mona Moto Wana To Eloko Wana Ba Ye Bate Moto Yo Azaki Na Bandani Moto Yo Azaki Ba Mona Songolo Pakala Ba Yaki Kala Bango ba zo ape makanisi ya bomoto bango ba kokola ba koma pe abisika wa ya liboso numero 1 na banga tuna ke nda ko awa ngale be pwani ni masanga pwani ni komela masanga ngai na melaki tango na ye komona masanga komi ko bidenga mal bita eloko yo ezali na mabe na mela masanga te oyebi masanga na ngai kakulia ya solo kakulia masanga na ngai be ma ya gobe munene be na sisi nyonso pwani na boi masanga epesaki ngai bakomandema oyo ngai asalaka te nakomi kosala
singa banzela ya solo matakana mnyate butu butu pe matamba kana ngaka so mwa mna kena butu ba doa na concert kubete sika pe ngana bata ka concert na nga awa pe ngaba kutana bebe na mputu kwa oto kota kena tero wana ya kira batu ya putiki ya mabe kwa sara maka mabango soka majuli ya mjibu sipa jipa kwa kata alo bila kwa batika bilo kwa wana ya di ya kilote na bango ya Moni Bongo peine à caper maintenant la signal longue ni la les nambetu na c'est un acapamba yamisat nananga au tout mon amour tête au tout mon linga au kokanga ma banana finga yote pas na go finga yo toko we la nini. Il y a mon sous, il y a la carte. Tant que tout mon langage. Pour, on a un peu de bon langage. Nous, il n'y a pas de bête en gala, madame. En gala, il y a une bête qui est en gala. Ah, on doit aller calme. Il y a une bête qui est en gala. Pour la bonne bête à quoi. Mais en gala, le corps m'a l'air bête, la bête qui est en gala, pas. Comme la base. Dans mon langage, la base, elle est en gala. Pero ya mbrute okota kae pa ba mama wana okota obimi okota obimi. Friend sa okoko suka na kauka. Yesolo. Kauka. Kauka bati bwewe mutane. Eh. Dangere. Yesolo. Mbote bana Congo boze la biso kuna toza koya na ba bombe na biso na papa wetu. Na pesi mbote mingi na bana sa bombe. Kama ta poto toza koya. To pesi mbote na bana ko unyo so tu do ba sera tu toza ya njambe azara biso. To pesi mbote na bana Congo Brazzaville to pete ko pesa ba vumba. Odemba. Bon moni on se balobi wana bazali na groupe papa wendo en tango ba wendo loko na baza kuna ya kikuna tango ya polo kamba a pe ya daba tango ya papa wendo loko bo sante atandele atabutuna mo ndeto komedi bino kuna toko bimana mo itepe na butute pe toko baka. Nani benenga baka mikonde mbaka mabele. Baninga baka mikonde mba owo nganga lekiye Koma nanga eto moro mo mekante mbe tomoro e Kanga eto moro ae tomoro Nina eto moro ae ye ma bero tomoro e Tomoro e ae ye le ya yong e Ngane eto moro ae ye ye ma bere Tomorrow, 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 Ngana ali na komi na serke ye wanda ke ye. Esika ba ke na kabatu na katen o gu mukilize ke o. Yonle. Bana Congo Brazza, Papa Wendo, le doyen na binu, a sepi pe na binu panso. Pe a sepi na baningo pa ki ko filme ye. Wanse do ye na keri ma bondo e, o keri bondo e. O keri ma bondo, keri ma bondo.
Mama stero mbote oke maramwe. Mama stero kena maramwe. Bakora miziki bango yo bapesi yo mesele kiye. Mama stero kena maramwe. Bakora miziki bapesi yo yonso mbote oke ye. Kena maramwe. Oh, oh. Mama stero mbote Et voilà, fidèles téléspectateurs, Bande Obatali, il y a l'homme et son temps. Tout ce qui s'est émission, on a vu la carte ambiance qui toque, il y a Victor, il y a. Il y a Bakolo Musique, il y a Papa Wendo, un groupe naé. Bah, on va qui biso qui toque ma casse ipé, na kanisi te bosse pe li na émission na biso ya lelo. To ebi te Papa Wendo azali kondi a telemi ma casse, a lingi ko pesa biso basango ebele, bolandango na kati ya documentaire kaka na DR TV, chaîne o lingi bino mingi. To pesi bino losako, to pesi bino matondo mingi, botika la toujours na kati ya DR TV, botika la toujours na kolanda ka DR TV, poko za la desu ata mokolo moko. Nalandi, na seconde moke, ma maestère. Pourquoi pas na biso, ba journaliste, ba tonda ou ibili? Basaka logo masse à salite pour ani. Basaka yango te mpo na nini, boka lingala. So boka lingala te, boka lingala ou yanga. Po na nini ba na basi, ba yana kat na ba journal, na ba nini, na ba radio, ba télévision. Po na nini basaka biloko motindo bote na pays na biso. Bon, musicien a déplacé la bien sûr qu'on a beaucoup. Il y a un peu de musicien. Te baina mikondo kingazani. Me oya bino le penepenawa mawa mingi. Botika kome a lotoko, ebe sa bino. Lotoko, ebe si bino ba kisasa. Kisasa bo pusi lotoko, ebe si bino vremen. Na ba na basi ba komo koma skelet. Ma be. Tala ba nge ba nge mchika. Moutala bi ango papa wento. Oki mpasi kamotela nga plet e pa yo olingi. Ok, on a mon nom. Bon, on a mon nom. Baninga baye bakela biloko ya kilo ya respect na malobe akela na bisaka ngoti na bimisi ang poa nini baye nga ndako na ngai to fani nu ya bino bata sa te baye mintuka te hein tuna gouvernement pesa bino mintuka apesa bino mintuka apesa bino bilamba kitoka kufata apesa bino ba para kitoka ba para bino wano ekomi ba para ba pili yesu sina nini te se ne va pas bose kosa ba mintuka soni mingi. Yasoni. Alors, ma musique va mon babi. Botika bango ba vana bango calme. Bois ton yaji ma coco. Oh, tu kenga radio, tu kenga télévision. Non. Bandi, peu ba maman. C'est que y'a que tu tout. Au moins ba maman nga simbo mi balo. Ba maman. Na ba boyi bango. Balungu wa na Congo Brazza. Ba yiawa. Bala ba la kata mutu kapo ani ba yebi musala. Mino ko luka ba grand hotel ente ola akona. Bongo pa la musala o komona te. Taba mama. O nga simba mu ba. Ba komona. Tanga ba mama ba lobi. To ye ko tala papa wendo.
Torimito komisa papa wento. Mikona mikona baninga e. Basepelie na mawai. Ho na leli na nye mama nga na yo. Hey na leli e.
l'information en 2019, c'est nous. Plus de proximité, plus d'investigation, plus de diversité, plus du punch et du tonus. L'information en temps réel. Le 14h, c'est moi, votre serviteur. Plus de proximité, plus d'investigation et plus de punch et de tonus. Un seul rendez-vous, la grande édition du journal télévisé de 20h30. Une seule chaîne, DRTV.